Ndobayanzambe bomo ya seko ya bakoko na biso ekoti kala seko na kombo ya nzakombo le nkumu mumbianda vijimu kula bakambwa chimaunga mbunga solo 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 ezali esengo mingi tokutani mwa mwa lelo ya mokolo mwa misato mokolo mwa nzakomba mokolo nzakomba kitsaki mutu ali bosoko ko mutu tope mokolo ya croisement ya bakoko na biso ya milimo ya pitwa Yabaino netambulaka mokolo mwa lelo mokolo mwa misato tokutani boye pona continuité tope ko sepela na teke ya le 6 avril le 6 avril biso ba messager to feta kango comme étant fête ya réalisation et tokutani moye mwa lelo pona osa continuité parce que tobaki fête na biso tope teke na biso ya fête ya le 6 avril oh to moni mokili mobimbe fête église kimbangiste a fêté à moi mais sans contenir sans sans quoi ça va te l'ouvrir bah colia tout peut pas expliquer ma cambo il est kaki moi et moi les lo et tobi le sambo na biso et teke na biso ya le 6 avril et ali teke moi au bout de fêter à moi 9 jours pour la 9 détermination chiffre 9 détermination et au sa ma cambo donc n'est au coup tani moi et moi les lo ben zambi pour moi c'est quoi qu'on a biso ekoti kala seko na kombo ya nzakombo boyi bakoko fimbo kekele oswani na kongo nzana libumu bongola meso mwene puna mukili mobimba ngonga ekoki toyembela nzamba bakoko ngonga ekoki toyembela vuluzi kimbangu ngonga ekoki toyembela mama kipavita ngonga ekoki toyembela nzamba bakoko ma Munga iko kito embela vuluzi kimbangwe Munga iko kito embela nzamba bakoko ma Munga iko kito embela vuluzi kimbangwe Munga iko kito embela nzamba bakoko kembo na kembo awana kungu mbuka nzambe awana kongo ba message bako embela nzambe kembo na kongo kumisa manzamba pungwe kembo na kembo awana kongo kembo na kembo awana kongo ba message bako embela nzambe kembo na kongo kumisa ma ezese ngomingi donc tobi yango lelo mokomi mamisa tu mokolo ya esprit ya croisement mes esprit ya petwa nzamba saki mokolo moko mamisa tu le totombeli teke ela muna mokili mobimba na kombo nzamba bakoko na biso vuluzi kimbangu na kombo ya mama ki pavita mama nzinga mama koko nzinga le tobi yango to eko sa biso to eba messager tuzali bon koko ikuma tuzali secrétaire ya centralisation ya luba nzamba bakoko na biso tuzali pe bongo disciplinaire général ya luba nzamba bakoko na biso tuzali pe bongo chargé d'enseignement ya luba nzamba bakoko na biso oboyi bakoko fimbo akekele oboyi kolona nzana libumu ne tobi yango ko kimbangu ezali ba kimbangiste ba lobi kuna kezali ebandela misala ya vuluzi kimbangu or biso tobi te eza bongo te eglise kimbangiste fubo ya bo depose tout ça na bino remise et reprise ko to expliquer feti ba feti ya vuluzi kimbangu pamba te kombo ya jesus ezolongwa bino kuna bosangisi kimbangu na jesus me biso ko kimbangu ayaki aboyaki bible e aboyaki ba enseignement ya mindele yango biso soko toye na bwanya pe maele ya ba messager rapide pour la liberté de l'homme noir tokutani moko mwa lelo donc feti na biso feti ya réalisation pamba te si ça vrai eza réalisation ba mindele bandaki kolanda ko kimbangu batumbi bazamba batumbi bandaku à la recherche de vuluzi kimbangu pona ba ba bomaye pamba te makamu sina liboso bandaki on le 18 mars 1921 tanga saki 4 ans na yena ngomba Kinshasa bozongi na esiko tanga zozonga ndakutani na circuit wana ya nzamba bakoko na matadi mayo ndeto bi yango ezaki ebandelinde lesaki le 18 mars 1921 vuluzi kimbangu mataki 9 mètres de terre et ya nanzombo na ya sombaki na pa mama epengo akindaki na ngulu mbanza ngungu aliki cité verte akoti namba akomi na matadi mayo bolimbisi nde nzombo wana ezoki pe puissance aimantée nani lieutenant wana ni oyo papa fufu o azoki o atikalaki na punition o vuluzi kimbangu pesa ki ete mais par rapport ya nzombo wana pe komaki aimantée komaki na puissance divine nde ko kimbangu akaki voir nza kombo isaki kimbangu za mobiki si doublir wana wa ndeko zo pay wana ya yo na muna nini o na mafuta kuna donc na izini ya mafuta izaki ngai izaki ngane mnami la kisaki kati na yo pona la kisoki
oza mutindami kende panza sanga bakoko yebisa panda kuanda ko kiko te nzamba bakoko ndeko kimbanga kende kambate pambate na kamba za kila mwana te mambo ya kimbangi se bayo sangisa na mama mwilu. Et donc, au Kimbang, en 1921, 18 mars, a bandi kotambo la matin 9 mètres de terre, à Kei, na barrière, ya Kasangulu, ndakuta na kina Cherna, na lietina wana, a boto eti ko Kimbang, nzambona, ko Kimbang, a lobaki pe li kambuta, la kela ke mabete. Mais papa Dianyenda, papa anaki okufa, na le période, papa Mouze et Kabila, et papa anakufa kina punition na e, landa ki, ça veut dire, papa Dianyenda, a sa ki ba propagana pamba ki ko lobaki, non, a ki ko lomu la punition wana, oh, punition ne lomwa te. Papa na kufa na yango. Et du coup, ko Kimbango kende kote ya na mbanza sanda, asisi kote ya na mbanza sanda, atambole bandi kote ya na kimpakasa. Bipasa bandi kuvanda. Et donc, voilà, nde, le 6 avril nde, na mbanza ngungu, ba mindele baye, ba panzi, bandaku, bandi ko tumba, bandaku ya ba population. Et voilà, ndé ko Kimbango a été commis kabambe, katambo ya ki 6 mètres de terre, aye ya lobite boti ko boma batu ngaye, ndé ba bolo ko police Kimbango ibandaki. To tombeli teke la mona mokili mobimba, donc ipso le 6 avril, to mona kyango koko chilombo président, na biso ya Congo, a tchaki déjà elimbo, atiki elimbo na pamba te biso loba kyango ke avenir de politique ya Congo, ba président ba koya, ba ko changer. Sixième président qu'on a appelé, mais chaque président aussi qu'a bilimboné, mais démarrage est banana. Cinquième président par rapport à trône Nabiso royal, ils ont décapitulé, ils ont détruit na 1570, ça veut dire na 1570, les rois Nding en couvre ba déporta qui est na 17 membres cour royal na et donc biso dans des chiffres 5 parce que roi Nding en couvre a la qui paie 5e roi ya Congo. Donc a biso de l'anima là mon kokochi lomboza 5e président à Congo, donc il est mutayo valorisé à Tché. Déjà le 6 avril, à Tchamou journée fériée payant, donc c'est déjà bon. Mais puisque ce côté, il est si co, pas battu, puisque mes saillets ont fait un fait à Kimbango, il y a voulu dire, il y a le 6 avril comme étant fait à réalisation, mon collègue dit qu'on réalisait qu'au Biki Sabatou, tout le bac est encore Kimbango, Biki Saki, 146 morts, à la Moussaki, 146 morts, à Biki Saki malade, il y a 17 852 malades. Et du coup, voilà, fait une abissoana. Fait une réalisation, tu as dit que tu as un message depuis Kala, donc depuis la 97e édition, déjà la 97e édition, tu as commis la 102e édition, ça veut dire que tu as progressé et tu as un repas d'alimentation, tu as un repas au Tolia comme moi, tu as un losambo, mais l'église qui m'a dit que tu as un losambo, et tu as un canalisé, tu as un canalisé, tu as un canalisé, tu as un canalisé, tu as un catholique, tu as un catholique, tu as dévoilé la Bible comme étant, tu as un bouquet, tu as un troublé, tu as un pambaté na Bible ba komi paradis mais paradis ezali Congo donc ils ont ba code oh ba mindele ba tikile ki ba ndeko na bango pour ba ya ko exploiter Congo ba beta on ba Bible kuna ndeko Kimbango dévoilé ki bango Kimbango salela ki Bible té asalela ki azaki a boko makindi na église protestant ti na 1914 ndade a bendana ki ngeze sengo mingi tubito imbaka 12 chansons toujours tout l'année la chiffre 3. Et tout ça, la 102e édition, il y a Mana Kanabiso. Et puis voilà, donc, tout le monde qui est là, mon ami Kili Mobimba, tout le monde a eu fait la réalisation de ça, 9 jours, Mikolo Libwa. Pour nous, tout le monde a eu la détermination, il y a eu la Makambu, Nantina Ete, Toko Kisamokanu, il y a Mobimba, ya Bitinda, Nanzambe, pe Bitinda, il y a eu Kanabiso, il y a eu Petwa. Oyo bandimaki konyo kwa mapona mokili mobimba ekangulama na lubiko ya libela na libela ya kombo na nzambe kombo na nguya nyonso donc 9 chanceuse à détermination chiffre 9 donc tobi yango ezali pona to de to sala tinda biso bayindo to ko tinda na biso ya mutu na mutu o nzamba tinda e ko sala kati na mokili ndeze sengo mingi to tombeli teke la mwa mokili mobimba donc lelo to tozali le lelo awa lilo benzambe bomo esiko bakoko na biso ekotika seko donc le 6 avril le koela ki biso na calendrier mindele za ki le 6 avril na calendrier mindele za ki le 6 avril ezaki jeudi ezaki mukolo mwa minei le 6 avril
et biso siko kobanda le 6 avril 1921 qui nous tokoma le 6 avril 2023 et ça biso ça et deuxième édition il y a tech et réalisation na calendrier bantou na le 6 avril tozalaki na calendrier bantou tozalaki le 11 parce que zalaki mkonmo mine tozalaki le 11 16e mois 5612 années. Donc, tout ça qui est 11, 16e mois, parce que tout on a 28 mois, 5612 années. Et, moi, tout écouté, nous, comme moi, ça, tout donc, comme Toby fait, nous sommes en la durée à 9 jours, les tout ça, les siko, mon colombo, mis ça, tout les 17, 16e mois, 5612 années, qui est égal à 5612 années. Donc tu en as 7 décennies déjà, donc 7 décennies au date de l'équipe depuis Ebandeli, Yamukili, Boye, Yakoko Moutou na Mukili. Donc 7000 ans déjà tout ça. 7000 ans, bon, balobika, qui est notre, tout en 2023, mais tu es le mélange, que tu en 2023, tout en 2023, tu es par rapport, et bandela moukili, bah, bombi, 5000 ans, y'a bateau, et bandela moukili, ou, bah, ça qui déterre, et planification, puis identification moukili. Y'a moussou, tu es, bah, messager gouvernement, boyo, kabiso, bah, kabili, biso, boigna, maël, et t'as trédo, na biso, bunga, qui, t'as la biso, le yo, tu commis, toi, na ma komi. Donc, le loso, bon, dimi, biso, biso, tu yo, t'as ma komi, l'icône, na mesa, tu changé, pena. Enseignement, il y a beaucoup de biso, tout comme il y a un secret. Parce que jusqu'aujourd'hui, Moïndo a tous un secret pour être lettré. Même si tu as 23 lettres alphabétiques, tu as nati Congo, la nature du Congo. Au bout, il y a un coq, il y a un coq, au soin du Congo, il y a un coq. Donc, ma première coq, il y a un nati Congo, et il y a un coq, zongisa Moïndo, na nzela na e. Pamba te ba coq, on a biso, batambo ya kina ba banda kina ba pictogramme. Après bayo comme na ba gamme de fréquences, après bayo comme siko yo na ba langage des signes plutôt, après bayo comme na gamme de fréquences, donc nyo so ni salama ki na ngi plutôt nde ya ko sala nde ba ko ba bimisa siko hiéroglyphe mais nyo so wana ezaya ki na kati ya makomi na biso nde ba ko développer comme ki nati Congo. Et mama Pembo Nzinga, mama ya mama Nzinga ya Matamba wa créé ba Congo ye mutasimba ki secret ya bibliothèque ya bibliothèque ya royaume Congo. Donc ils essaient ngo mingi de tolobi yango a lelo tozali le 17 mukumami sa tous les 17 16 mois 5612 années. Tout ça la galosambo ya réalisation mukomwa lelo ya le 6 avril losambo ya réalisation 1921 le 6 avril. Kasi, lokola tokomi na ngonga ya mesure de grandeur de force, ngonga ya force de degré. Tokomi na ngonga ya cheminement des énergies divines conservées. Pe tokomi na ngonga ya force dimensionnelle. Tokosa la pe losambo ya stabilité, losambo allié sacré ya ko kimbangu na lingua la. Si ka ko kimbangu ya tukovan des alliés sacrés ya stabilité. Tokosa la pelo sambo ya le 3 novembre 1921 mokolo vulus kimbang basala ke li paso to benyango lo sambo ya development mokolo basala ke le paso tangu ala a bimina le 3 octobre 1921 prison ya mbanza ngu e panzani ko kimbang abimia lobite ngai na mundela akoma moindo akoma mundele na posote kasi na bwanya pe maele ndabaki bakanga mupepetenga na ke ko continue kote ya nzamba bakoko nde ba zwaki babi muto mutune sala bien te ponya koloba makambo bongo nde bazwe ko kimbangu ba kotine na zamba ya kisantu ba kotine ngeba timbata ba sali ba kene kisantu pa mindele mobu o ba chuba ka batu batunga ba chubyo tunga to basali lu paso ba komisio ngulu baliyo ba kene kuna ko kimbangu ba mikizo simba te nde bazwaki ba sala ki li paso ba tala cerveau ne o fonctionner ndenge nyine e ba tabu na kata cerveau na e. Et là, vous allez quitter les mondes de la Kanga, Kuluzu, na Mboka Mbata. Et là, vous allez Mbata Kuluzu par rapport à l'événement où il est caché en 1921, le 3 octobre. Makambo, Kimbangiste et Biangote, Kimbangiste a marqué déposé, église chrétienne, catholique. Donc, Kokimbangu, Ayaki, Ponako, la Kisamonene, Nzambe,
kati na biso loposo moyindo yango resultat na mindele mais soto bike boza ba descend na ba papa dianginda ba descend ko ki ba baba na ko ki mbangu po anyi ba sali be prévoir na te ba chata moko na bangoka na kata tono to bwa kana kana kaza fleuve ya maya njili ka to tato to essayer ce ka ondima mais non et simba te parce que baza nguya na te ko ki mbangu skola ka ki bebe bana bilaka ba kuya na 1956 akuta ina papa papa na biso mo boye aibisi ke ndeza wana tubusa ni komone metuluka komone aibisi ke ndeza na boke ndeko saa kintu ajya pepa kongo et puis bo goze la bana bilaka ba kuya o region de binu me makamba ko kimbangu ba kotisona ba saint esprit ba kotisona makamba ba demagogie ba jesus christ ba kotisona mambo abraham est abraham aibi kimbangu Ubo ya sko uluba kebana na eba desana na ende ba nani uba ba, ba koko mzamba solo yina bango uba lube na biso keko kimbangu yende ya zali voie spesial na ye ya Jésus Christ. Don ya onto lubi ke awa tu sangisi tu sala anditi silu sambo na muko mwa lilo. Pe kutika la bongo tu ando fetango tango tu uvani za stabilite ya feti na biso uwe tu ando fetango bongo silu sambo parapore ya bukasi uwe leka ki muko mwa lelo. Donk tu lubi tu sala galo sambo ya li 3 oktobre wana tango bati kata kiko kimbangu li paso wa kute lo kote le taba ke kuchango na mboka mbata na sima mikomi satu le 6 avre le 6 novembre 1921 nde tuko eza lo sambo ya yani ya de ya evolution. Me le 3 novembre ils allient le sambo, il y a développement. Tout ça, l'appel au sambo, il est 24 et 12, 2000 ans, le sambo, il y a récite. Mon colo, il y a un messager pour nous, il y a un kimba, il y a un kimba, il y a un quatre portes. Et voilà, des tolonga qui, tout ça qui pratique au kimba, il y a un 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 capitaine, il y a un kimba, neuf coups de balle. J'étais en effondrement qui était le besoin ancien ambassade à Belgique, mais il a une adresse. Kokimba a été en train de se faire et il a été recommandé à ce que je suis en train de se faire. Accepter na matadi mayo mais to gwaka déjà mon akata lié sacré wana armée de gloire ne to sala ki pe elo etinda wana nde yango to benga ngo fête ya les 12 2000 ans ya réussite. Peut ça le sambo à quatre points cardinaux, il y a ouverture à Matadi Mayo, pour une application des forces divines bantou et landela, par orientation nyonso ya continuité des programmes pe parcours bantou, force ya renversement, chiffre 6. Donc tout ça si le sambo on a pour une application des forces divines bantou et landela, orientation nyonso ya continuité des programmes. Il y a un peu de la continuité des programmes. Et bako qu'on a bisoboy, bako qu'on filme, bako kele, ou ça y na kou mounza na libon. To yemba ka 12 chansons, 3e mbo ya purification, 3e mbo ya glorification, 3e mbo ya louange, ya bako qu'on a bisoba indo, 3e mbo ya invocation, ya bako qu'on a bisoba indo. Chiffre 3, pour na to tambo la, et l'ongo na mobimba ya, ya la force divine ya nza koumba, pour na ko kenge, kongengi sa, mobimba ya bolamu. Ya batu banso na kati ya mukili mobimba na ntina ete bulamu ya ba, ya mutu nyonso ekokisa mukano ya misala na yango na kati ya mukili mobimba pe na kati ya mobimba ya bomoi pe bomoto ya moko na biso donc tout ça la 3 12 chansons 1 plus 2 et ça libiso 3 donc chiffre 3 na ezali chiffre à divinité mukolo mami sato Mokolo ya croisement ya esprit divin ya koko nyonso ya petwa. Mokolo nzamba sa ki koko muntu pe mama ki te kinabo na mokolo ya lelo. Donc, zale se ngo mingi. To sa la ga 3, to chiffre 3 wana. Eza chiffre ya mobimba ya divinité ya nzakomba. Po nengengisa mobimba ya bulamu. Ya batubanso na kati ya mokili mobimba. Pe kukisa mokano ya moko na biso na kati ya bomoipe umoto na biso. Bo iba koko fimbo kekele. Osoni na Kongo nza na libumu. Na feti na biso toliaga biloko nyonso oyo oyo nzamba sala mbisi fumbwa madesu masangu ndunda pundu mayebo mbinzo makelele pe bongo na bongo pona tola tanguya ya bikelamu nyonso
yangonde bokasi oyo ekokotisa biso na bozindo ya mokili ya molimo pe ya mokili ya musuni mpona tokundola bolamu ya mobimba ya kombo na Nzambe ezanga suka kasi repas d'alimentation toliaka mbisi moko ya munoko mulai na kombo ya mukonga mpona koassire stabilité ya bachance ya batu banso na kati ya mokili mobimba. Deuxième repas d'alimentation toliaka meme mpona kogarantir production ya bénédiction ya batu banso na kati ya mokili mobimba na ntina ete moko na moko asepela na bolamu ya kombo na Nzambe atiaki mpona batu banso. Donc ah, na fête na biso fête le 6 avril donc na ba jour ezou oya tokotang ba opesa biso makambo to tang gouvernement ndima makambo biso to luba et ba koko na biso ba yindo to wanda ko fête yango na ba grande capacité donc gouvernement ti la biso ba biso fêle et ba tunyo so ba yo rejoindre fête oyo et ba tunyo so ba kuya wana ça veut dire to ko mima wango na stade des martyrs pour koka ba tout souba fêter soza makoki toza olingo fêter nanda ko no fêter mais biso nyonso lié d'aller lié au tokuta ya fêti stade des martyrs après na sima to sa lo sambo to yembi to recycler to sa li recyclage na 449 triculture na biso tribi to ziba sinzembo oye ko beta na chaque tribi pe alimentation na kinani na kota agriculture ba mba osala makambwana. Et donc, ils ont la culture, ils ont la volonté, ils ont la volonté, ils ont la volonté, ils ont la volonté, pour être pour bon dimi, ba pasteur, ba tchè, ba mwana, ba musicien, ba zo travaille, na, pour na boulamou, na bango, mwana, ma bota, na bango, mais pour na, et soungambo, kate, nde, biso, to s'organiser, wana, to zala, wana, pre na sima, to memi batu, na mpandi, ya matadima, yo, kuna, kote, ya ba Congo, to zo fraîcheur, siko, yo, ya mkolo. Il y a le 6 avril, donc ils appellent maman organisation ou bien soit messager, tu es quoi, c'est un gouvernement pour tout tombe la combat qui m'bango parce que Bayindo, tu bosses ni messie sauveur, ayaki, ayaki au salon ma théâtre, ça veut dire tant ayaki au salon, ayaki au coq, ça combat en Zambé, ayaki au salon ma cam aussi pour mon délai à libérer Mboka Congo. Topé a libéré Tandinyo sur l'Afrique à Mobimbani Zaki Bakantite, donc ça veut dire continuité dans l'eau et cause à la siko au pli des désastres et voilà qui s'en va parce que Nangongawana ya Kipuna Aibisamindele Aibisabongo Bosolo Kenon des Anna. Une mobile de Nampanzina Bino, Bisotika Nabiso, Moutnamta dans la culture naïe, mais Zambaza Moko, Babio, Yonan Yamou Negre ni Yamou, c'est son Makambwana. Allez, Bandiko, quoi agresser Koko. Mais ma Koka quitte. Bambate azaki déjà alimenté. Bas tumba ki moto na mama ki pa vite ale DGM 76. Mama ki pa vite a tomboli mwana na defon likolo mba mi balé abi mwana wa kozunga. Et mwana wana koko kimbango ayaki oya lisusu na le 12 septembre 1887. Likolo ali banga na zamba ki mpakasa. Koko ayé. Et puis, mindele ka ba bombie lisusu donc azaki masqué donc ba koko ba saki incarnation mobu donc ki au repéré été mais bon bazoua qui est na boule qui n'a pas commencé pasteur mais protestant mais kokimbangu avec une de sa missionnaire de tomber l'été qui est là mon fils de mon bimbo boy bako kofim bako kekelo soye na komunza na libumu au repas tolia mon komo ale tolia ka biloko nyonso we bimarali sanga parce que voulouz kimbangu azaki na bokasi et bako ko nyonso ya 449 tribi plus de ngande la lingala 450 et du coup to lia ka repas to tia kabilo onya se vanda kali et bimana natir madesu mbwengi mbisi nyama donc nyonso to lia ka et voilà pour na to la tanguya ya bikila munyonso et puis to lia ka mbisi moko ya munoko mulai na kombo mukonga azana kongo azaka na kongo azana afrika za libanda te. Et voilà pour la stabilité, il y a chance parce que mbisa mukonga na bakoko na so bandu sa ngoma kango ebele. Bande ko za soki anga ke ba pêcheur to pe ba chasseur ba ba kota zamba mais ba okanga banani bazana ba chance te mikolo na ba okaba o pêcher ki to côté to pe ba okanga nyama malamu te ba ko za instrument na bangwana ba ko za komisi ba sali mbisi wana ba komisi ngo poussière ba zu ba instrument na ba ba che likolo.
Il y a poussière ou un lobby dans le temps kende ba beti pe ba lo sambo parce que le sambo toujours des accompagner force qui est na vibration topé na catégorie il y a demande du mobo ya rapide et des lobby na mobo kende ba pêcher ba ko kanga ba nyama comme il faut et donc voilà ils ont la stabilité et il y a pour na quoi serrer stabilité à chance il y a ba tout ban son kati ya mukili mubimba deuxième repas na biso alimentation to lia même pour na garantir production et bénédiction il y a poso il y a batouba sur la carte c'est mokili parce que même aza paye la bénédiction il y a un demoni bah brami ma comme na bango bah côté sika bah même ma comme bah nini tout bah bengi sous bah même ça veut dire bah oui bah tu vas profiter quand la bikila monzambe pour abonner ça bah tout mémoire bah bengi bah même na carte bah bible les brebis donc or même poso na ezo garantir bénédiction ezo garantir production et bénédiction. Et biso ce qu'on doit lier puis même mukolo ana pour tout garantir ba bénédiction na biso au toko élevé ba koko na biso ba eba kinzambe na bosolo oboyi ba koko fimbo keke le soin na ko monzana libumu na mukolo ya lelo ya 6 avril 2023 tokoti na ngonga ya la force dimensionnelle oyo ekolakisa lumière divine ya nzako mbape ekobimisa mu pepe yanguya ya bakoko na biso nyonso ya peto na kombo ya peve ya Congo oyo esukulaka mukili mubimba pona kolungula manso ya mabe oyo ebebisaka mukili tango nyonso pona mukili mubimba elata couleur langi ya sika oyo ekobongola makanisi ya batu banso na kati ya mukili mubimba pe ku contourner peko tourner la page historique ya mukili mubimba natina ete lumière polé ya batu banso emona na poisa pona mutu nyonso asipena nza kumba elongo na bakoko nyonso ya petwa uboyi bakoko fimbo kekelo so na kongunza na libumu ndetobi tokoti na force dimensionnelle donc au moins lelo depuis to feta ki awa to fete fete na biso tokoti na force dimensionnelle ya monde moni ba dimension et la kisami ba président ba signé makambo ko kimbangu rapidement parce que wana ezaka ebandeli parce que biso to laborer déjà plus ou moins 28 fêtes et ba koko na biso ya koko kimbangu za wana tapi de 6 à 7 à 8 10 même ça veut dire to élaborer da 28 fêtes ba koko na biso donc chaque mois to zo ranguya eza ba fêtes ou to randa ko a magasiner ba énergie ou circulant pour biso to ko barayenda ba totika to bosa na kobele la koko na biso ya mwana nende biso to photo zo mwana exercice pona ya pona ko kobinda ka milimo na bango e ya ka pemene pene na biso ya moto lobi gouvernement sa yoki biso et puis to na défaite na biso journalière déjà za la karana za la mardi na vendredi to na mardi za mukulu wa justice za teke ya justice pe vendredi za teke ya mama koko nzinga o ya pesa ekombo Congo kombo Congo ou mon papa bazo fou Camille là-bas qui est déposé va germer des fleurs et ça yoana donc biso là tout belle là quand déjà zali maman a signé bonté na biso maman koko nzinga et bandili ya mukili donc yoana la reine des bontés ndé tout tombelité que là mon mukili mubimba boy ba koko fimbo kekele o soani na Congo nzala na libumu bongo la meso mwene to koti na force dimensionnelle o ekola ki sa lumière divine ya nza komba pe ekobimisa mu pepe na yango na kombo ya pe va Congo bongo la meso mwene bakangaki ye na mbanza ngungwe bakangaki ye pona lobi kwa bayindo bakangaki ye na lutendele bakangaki ye pona kokangola bayindo kimbangu azali nde mobikisi ya bayindo kimbangu azali nde mokengeli ya bayindo kimbangu azali nde mobikisi ya mokili tondimela ye pona tobikisama ye tondimela ye pona tobikisama ye tondimela ye pona tokangolama ye tondimela ye pona tobikisama ye
Kimbango azalinde mo bikisi ya bayindo Kimbango azalinde mo kangoli ya bayindo Kimbango azalinde mo bikisi ya mukili Kimbango azalinde mo kengeli ya bayindo Tondi mela pona tobiki sama Tondi mela pona tobiki sama Tondi mela pona tokangola mae Tondi mela pona tokangola mae Kimbango atikaki bila kae Kongo Kimbango azalinde mo bikisi ya bayindo Kimbango azalinde mo kengeli ya bayindo Kimbango azalinde Mo pesi ya bwanya ya bayindo Pepe ya Kongo eko pesa sango na bato na Kongo ya nzambe beglize nyoso izo panzana Lisanga ya bato wa mabe majise na bandoki Kuna ndeba pesa kabe kuluzu na bameme Yeba kandeko kuluzu elumbwa kufa keba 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 na fimbu ya kekele keba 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 Mawa mingi ndeko keba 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 Biso bayindo e bongito e bafuluzi kimbangu babenga kie mobikisi na mboka kongo kembo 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 nzambi pungu kembo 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 maweja nangila kembo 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 mama kipafita kembo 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 Biso bayindo e bongito e bafuluzi kimbangu babenga kie mokangoli ya ekolwa kongo kembo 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 nzambi pungu kembo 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 maweja nangila kembo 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 bana ya kongo boya totonga kongo ya sika na kongo ya sika minyoko kufa ekozala te nzambi na bana bavandie Sika moko kembo, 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 kembo atambi pungu, kembo, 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 kembo maweja nangila, kembo, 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 kembo. Oui, bako kofil, bako kekelo, soye na kongo nza nalibu munde, to wopsa lo sambo na biso, ya le 6 avril, lo sambo a realizasyon. Neto le kanabuto bito sa si lo sambo le lo donc boy ba koko fimbo kekele o sa ina kongo nzana libu mubongo la mesa omwene pona mukimo bimba lo sambo nsole si savuli ya ngoya sambo nsole si savuli ya ngoko kimba muyi solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzakumba nzambe ya vuluzi kimbangu tobele liyo na bukasi ya nguya nyonso oyo Utundisaki kati na ye, pona kulungula biso kati na pasi ya minyololo pe mikakatano ya maso. Bomumbu ya pasi ya bomoi ya bomoto na biso ikangama kina lizita ya lukongolo ya bomoi wa seko. Na nzela ya bondeko o nyamulo ibanza utungaki ilongula bakoko na biso utalutendele. Upesa ki biso ilike ya solo ya kuzala na yo ilunguta mwenyoso pona utundisa biso na buanya pe maele. Ya kupusa bomoto na biso ekende liboso. Pona to simba bulamu ya bomoto na biso na maboko fungula misu na biso pona to kundola bozindo ya mukili mobimba pona to kutana na milimo ya peto ya bakoko na biso bayindo bayindo basalelaki sembo ya nzakumba olenku musolo bondeko na onyamulo ibanza kati na bakoko na biso ezalaki ya kulakisa biso nzela ya solo pona to buka bombuma pona to buka bulamu ya bomoto ya bae bako yingila. Puna tobuka bulamu ya bomoto ya bae bako yingila na sima. Na biso, tondisa biso na nguya ya manso, puna tuku kisamukano ya bilaka ya bakoko na biso, puna tutumbu la makanisi. Esika busuki laki na musuni. Busuki se laki na musuni. Bulingona yo lutaki ya monde okabila ki biso mokili. Mobimba pona toza elongo, pona milimo na biso elenda liboso ya makoki manso. Okabila ki biso utaboye na biso likolo na se pambate ulataki nzoto na biso pona totombola makanisi na nzakumba kati na biso.
ilonga na yo emona na nakati na biso na pasi nyonso bakoko na biso bomonaki tokumisi kombo na yo nyashongo pamba te ozali na nguya likuona nyonso kabela biso likabo ya moko na moko pona tosepela na yo ilongo pe moko na moko akuta na bulamu ya bomoi bwaye na maboko pesa biso bukasi ya bamakoki nyonso pona tosala o elingaki yo na pona o elingaki yo pona biso ilonga na onzambi pungu tulendo mbanza vile la kati na biso loposo muindo nyonso ilakisa maki na bosembo ya bakoko na biso loposo muindo pona bulamu ya mukili mobimba yango wana opesa ki bango ndingisa likuona nyonso pona nyonso eba na poasa ete ikilama na biso ikilama pona biso kangola milimo na biso pona tokokisa mukano etinda na yo mawija nangila na kati na biso ya kokangola mukili mobimba kati na minyololo ya bazabulu kangola milimo na biso kati na kotelengana pona tokokisa mukano ya posa ya mitema na bino bakoko na biso bonyokwa maki tango mulai pona tobikisama na nyonso buluzi kimbangu ya ntungu noki alwenga tobeleli yo na kombo ya Mungu wa mapendo na ntina ete otondisa biso na bukasi ya makoki nyonso osalelaki misala ya kozongisela biso mobimba ya manso mapanzanaki mpona tokokisa mokano mpona tokokisa bukasi ya mobimba ya bomoto na biso na ntina ete tokokisa mokano ya manso bolobaki na kombo na biso bakitani na bino omikabaki mbeka mpona kolakisa biso bokasi na nzako mbola enkumu na ntina ete soki tondimeli nde tobikisami na nyonso mpe tolati bokasi ya manso ozalaki na yango mpona tobuka mbuma ya bolamu ya misala nyonso oyo osalaki na kombo na biso mpe moko na moko na biso akutana na bakoko na ye ya libota na bango na ntina ete tokundola mabombami ya libota na libota mpasi na ovuluzi kimbangu omonaki ezali lobiko ya bileko ebele pamba te bino nde bondimaki biso toyingela na kati ya mokili mpona tokobayenda ya bisika bino bakoko na biso bosukiselaki na mosuni yango nde bobongwanaki milimo mpona kolongola biso kati na kidiba mpona tomema mikumba ya bomoi na biso na maboko soki ya solo bozalaki mpona biso bolakisa biso bokasi na bino mpe ya nzakomba na ntina ya ntina ya nzakomba ntina yango bokomaki milimo mpona kofungola biso misu mpona tobatela lolenge na nzapa kati na biso mpona tosimba bolamu ya mapamboli na nzambe kati na biso mpe tolakisa mabota na biso bosembo ya likambo mpona babuka mbuma ya solo boyi bakoko fimbo akekele osani na kongo nzala na libumu tobeleli yo vuluzi kimbangu ya ntungu noki alwenga na kombo ya mama koko nzinga mama kipavita mama wanzile mama mafuta mama nzinga mama nyamega mpona kokabela biso mpona kokabela biso likabo ya moko na moko mpona totombola lokumu ya misala nyonso mpe bomoto na bino bakoko na biso na ntina ete bileko nyonso ekoyingela na kati ya mokili eyeba ntina ya bolamu nyonso botikelaki biso mpona totombola boyebi na bino mpona tomona nzela mopepe na yo ya PV ya Congo ya vuluzi kimbangu elongola nyonso na bokeseni mpona mokili etambola na kimia kati na mokili mokili kati na kimia mpona moko na moko abuka mbuma ya bolamu na ye na mpwasa mpona tatola bolamu ya bamakoki nyonso bakoko na biso botikelaki biso matondo mingi na chemaunga mbunga pamba te olingaki bakoko yango nde okabelaki bango ekolo kongo mpe etando ya bayindo nyonso mpona tozala na bolingo ya kosunga mokili mobimba yango wana bondimaki mpasi ya manso mpona kokangolama mpona tokangolama na bowumbu ya manso etikala se bongo boyi bakoko fimbo akekele oswani na kongo nzala na libumu bongola meso mwene oyo totosa losambo na biso ya lisavri ya réalisation to losambo oyo ozela bakonzi ozela bato nyonso ya mboka batata bamama bilenge baike donc tozozela moto nyonso moto pakata aza te parce que tosambeli to batata mwana banini ba jésus christ eloko eza te baala eloko eza te
Esprit, les quatre piliers, Totondo. Totondi, maman qui pavita, maman Andile, maman Makeba, maman Gotima, maman Mafuta. Et bah, quand on a bisonné, on a bisonné, on a bondi la kibiso, lobi, tumba, et lobi, ko, ya, moui, moi, les loto, et bah, bah, moi, pe, toi, bah, ma kamale, kakala, ou les années koya, pe, ou les années koleka, moui, moi, les lo. Koko, koko, pemba, to bele, lio, maman zinga, matamba, esprit de la justice. Maman Makeba, pe, bah, quand on a bisonné, on a genga, kao, bah, vani, na moui, na sanza, tout, bele, libino, les générations, les générations. Et tu as bon mot, na kombo anza kumba. Totondo. Bongola meso, moi ne pona mokili mobimba. Totondi, mobiki si, vruzi kimbabu, likundi abo mo ibo seko, l'incarnation ya koko muntu, pe, bakoko na biso nyon, sa so oba vandi, na tututu anza me, totondo. Ekoya, ekoya, fuluzi kimbangu nanguya ya nzambe, bilembo ya mokili eko monana, mangomba ya mokili eko panzana, deko zongi la nzamba bakoko na yo, yo kozala wapie. Ekoya, ekoya, fuluzi kimbangu nanguya ya nzambe, bilembo ya mokili eko monana, mangomba ya mokili beko panzana, ba moske ya mokili eko panzana, deko zongi la nzamba bakoko na yo, Yoko zala wapi, ae ae tango ye koki, oyo tango ya nzambe. Ako ya koza bapo na mina ye, oyo tango kitoko, toko zila kimbangu. Na kongo, oyo tango, tango ye konki, oyo tango, tango ye koki, oyo tango ya nzambe. Ako ya koza bapo na mina ye, oyo tango kitoko, toko zila kipavita na kongo. Toko yembe la kanzambe, oh ya bomo, oh yangu ya boya, boya to yembe la ye. Toko kumisa kanzambe, boya, toko misa nzambe, tango eko ki toko misa nzambe, boya, boya to kumisa ye. Oh boya ka, boya ka baso, toko misa kanzambe, ye azali na bomo ya seko, boya ka baso, toko misa kanzambe. Lokumuna biso bobele nzambe ya ebi bana kongo boya kabaso tukumisa kanzamba bakoko na biso ba indo nyoso boya kabaso tukumisa kanzamba bakoko na biso ya itango yenda lukufi nzambi kukwiza va kongo ukwiza landa kale kameno ya itango ya levo vuvuzila kimbangu va kongo tunabaka moyo vanza oh ya mzwi oh oh ya fumu Wiza wiza tuimbi lako Kuna baka moyo banza Wiza tuimbi lako Wiza baka maka moyo Wiza wiza tuimbi lako Oh wiza dio Wiza dia mfumu Kadia dia de yenene Ye wazula lusala kwa luko Unge fungu Tutala kadanda moyo Muzibulia desa Baka mwenda dise wenda moyo Zibula mama nana ninza mbala Winda moyo, zibula, amboma nimbala. Oyo tango, tango ekoki ba indo, to sosola vuluzi kimbangu, penza mbaba koko, onde, lobi kona biso, e uta pa na bango. Do e pa christianisme, te pa mamjuna ni katoliki, te ba papu wana nyansa wa uti kongo, wana bazo ya ka apona bazi pa bulam, na biso inge pe, ou e peli deja. Mepso da tozi ya mgo, toza na mgo, a tozi ya ba mbazo ya dernia fra peti kali, po tozo mga nabiki kona biso, nyansa wa blokis na biso. Don toza li, toza la mem moral, mem frekans, mem diapason. Neko kimbanga baki, a kobo tama na chak fami, e voilà, biso toye, wana bana bilaka, pono sa la remise reprise na iglis kimbangiste, Pe ba iglise nyonso o bazo kolobe ya komba kimbangu me ba ko respecte principe na karakter te. Boyi ba koko fimbo kekele
Oswani na Kongo nzana libumu. Vuluzi wa mbokele, yo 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 yo. Kimbangu wa mbokele, yo yo. Asala kisalu ya kembwa vuluzi. Vuluzi wa mbokele, e wa mbokele. Kimbangu wa mbokele, yo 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 yo. Wambokele, yo yo. Basala kisalu ya kembwa vuluzi. Vuluzi wa mbokele, mamanzi ngamboke, kukupe mbambokele, bakoko bamboke, mamanzi ngambokele, basala kisalu, ya kembwa vuluzi yoyo, vuluzi wa mbokele, e wa mbokele, makitele kina bwambokele, yoyo, vuluzi wa mbokele, yoyo. Basala kisalu ya kembwa vuluzi yoyo. Vuluzi wa mbokele, e wa mbokele. Bakoko bamboke, bakoko bambokele, bambokele yoyo. Basala kisalu ya kembwa vuluzi. Vuluzi wa mbokele. Boi bakoko fimbo kekele, usani na Kongo. Nzana libumu bongo la meso, mwene puna mukili mobimba. Solo se solo nzambe ya bakoko. Nzambe ya bakoko na biso. Nzakumba ole nkumu. Nzambi pungu tulendo ya mba nzavelila. Onya shungu. Nzapa. Tobeleli kombo na yoli kolo na nyoso pambate. Oli ulongisaki bakoko na biso na babitumba nyoso. Ya eliko ya pasi na bango. Yango wana biso totie kombo na yo liboso pe sima ya mukongo na biso na ntina ete olongisa biso na babitumba nyonso oyo etikali ya kosilisa pasi ya bomoi pe bomoto na biso pe mokili mobimba. Matondo mingi na bakoko na biso ya peto apamba te batikilaki biso kilongo ya nguya ya lobiko ya mokili mobimba. Matondo mingi na nzakumba ole ngumu. Lulenge ulongisa kibiso na mumekano ya itandu. Ya itandu ya matadima yo. Mukolo ya ngonde bulubaki ya ngopo lile ete. Ezali mukolo ya ku lamusa bosolo uwe zipama utakala na tina ete mukili mobimba ekangulama. Pe e bongwa na yasika. Mukolo ya ngo ezali mukolo ya ilunga pambate ilunga na yo ilakisa maki na kati na biso. Nanzile vuluzi kimbangu pambate ezalaki esambiseli ya suka kasi olungisaki biso liboso ya bibundeli ya minene pe baboloko ulubaki yango polele na bakoko na biso bondeko oyo yunza kumba utungaki na bakoko na biso ya yambo ezalaki pona kutombola bakitani na bakitani ya bakoko na biso pambate bangunde babandaki nanza kumba na yambo tosengi ilunga na yu ila kisama puasa na mubimba ya bumo ipe bumoto na biso na mabota na biso na misala na biso bukiseni mikakatanu pe manso oyu bumoto pe bumoyi na biso ezali na yango posa butupe na moyi buku, buku machini limu puna ku longi sabiso liboso ya milimo nyonso na soluka puna ku tali sabiso nzela ya solo oyo biso tuku landa. Puna tubikisama na nyonso mapamboli ya pasi nyonso bomona ki ezongi la biso bakitani na bino puna tu simba bulamu ya bomoto na biso na maboko. Pe tu salila na yango misala ndenge na ndenge oyo bulubaki na kombo na biso bakitani na bino. Vuluzi kimbangu utinda utinda ki biso na itandu ya matadima yo na tina ya kungengisa nzela ya bomoi na biso. Upesa ki biso linongi ya kufungula bizibeli minei puna kulungula minyololo nyonso e oyu evandeli mobimba ya bomoi pe bomoto na biso baindu. Koko kimbangu jantungu na kia luenga ya solo ozali vuluzi pambate ulungisaki bakoko pe ulonga ki baboloko pe baza bolo nyonso ya mokili mobimba.
pe ongengisaki bosolo na mukili mubimba pona biso tolonga mikakatani nyonso ya bomoi pe bomoto na biso yango wana biso tondimeli bosolo ya eleko nyonso ulakisaki na kombo ya Nzakumba bonyokwa mati mingi pona biso tolata bokasi ya kolongola manso ya bomoi na biso pe kokoba yenda ya bisika bino bosukisaki na musuni pona totombola yango na ntina ete tolengela boyei bolamu ya bakitani na biso ulakisaki elonga na Nzakumba na baboloko nyonso otambolaki pona kondimisa biso bokasi na Nzakumba na lutendele ezalaki pona kolakisa biso polele ete bondeko oyo Nzakumba Olen Nkumu atongaki elongo na bakoko na biso ezali na muzindo ezanga suka na libongo na mbu ezalaki pona kolakisa biso monene ya Nzakumba pe bino bakoko na biso pe kolamusa bokasi ya bomoi pe bomoto na biso na bisika elala kipongi pona elala kipongi bolata biso na nzoto mobimba pona tolonga bitumba ya kolongola bomoi pe bomoto na biso na bowumbu eumeli ntango molai pona tosepela na manso oyo botikelaki biso pe manso oyo epesamelaki biso na kombo ya Nzakumba matondo mingi na Nzakumba Olen Nkumu pamba te olongisaki bakoko na biso uta ebandeli ya mokili matondo mingi na bakoko na biso pamba te bomonaki biso pona tolongisa bino pamba te bomonaki biso pona tolongisa bino na bitumba nyonso bobundaka etikala se bongo boyiba koko fimbo ekeki loso na kongo nzala libumu oyo eza losambo ya resit oyo losambo ya li12 décembre 2000 moko tokende matadima oyo batyela biso libundeli eglise kimbangisi ebengela biso ebengi papa mobu papa Kabila muze balobaablinga biso baisa biso ke toye komenase bango toye kobuka eglise na bango or kuna matadima oyo eglise ezala te batongani ndako ya 4 porte ndako mo boya baporte petite ndako petite maisonnette bakanga mopepe oyo elekaki na le 17 bolimbisi décembre le 17 juin juillet bolimbisi 1717 oyo bakangaki 65 prophètes noirs epa bamindele edusuwani esalamaki nde le 17 na le 16 juillet 1717 bakoko badisparataki wana mpepe yaki apeva kongo totoloba wana nde voilà bakoko babungaki wana emopepe wana ekomaki kodegage nde baromain na baportugais rome france bayokani bake kobetone yango e bapesa wana responsabilité eglise kimbangiste bagarde yango e biso toyaki wana kokimbangwa ese biso ezali ezali lie sacré toya tonga 100 hectare wana ya lie sacré ya nani oyo ya gachette oyo mobuta nde obangisela yango baeuropéen na obake l'afrique en forme de revolver dont la gachette se trouve au congo eza matadima yo yango bayaki kobetone yango wana ça veut dire ezalaki komisa mpepe mpepa mpe bakongo ezala wana ntango ekopasuka donc ya kozongisa compteur a zero apart no bafrape bakoko mpe bafrape badesastre oyo kobetama awa ti tokende a mpona mondele a se rendre compte ke a détruire mokili na batechnologie na ye ya mbangu mbangu na baenseignement na ye poibe alimentation poibe ça veut dire toye kolongola nyonso wana oboyi bakoko fimbo akekele osoni na kongo nzala na libumu bongola meso mwene tokocontinue feti teke na biso ya le 6 avril 1921 tobengi yango feti ya elikia esala 9 jours e esili na biso le 14 tikele na 2 jours donc oboyi bakoko fimbo akekele mokolo mokolo ya le 6 avril ezalaki mokolo moko boye mondele yaki kotumba nde bazamba na a la recherche de la personne kimbangu dia ntungu noki alwinga e voilà po akomaki kobikisa batu bakoki komone partout e bayaki kopekisa te ya lisusu te me abaki tetetete bayaki kokange lisusu ayo te ya lisusu na le 6 juin eza esu feti ya guérison
Entre-temps, on a fait la purification et la purification par rapport à la démagogie de Halloween, la fête des morts. C'est ce que tu as fait dans la mai, en cinquième mois. Et voilà, tu as rempli le calendrier, la fête de Coco et Tobi, le 6 avril, les a fait la fête donc les a réalisation qui m'a comme réalisé ma camionnette dans dingue kobi qui s'abattu et kobi qui ça les bandes qui déjà et manifestation les bandes déjà depuis le 18 mars net au lobby et tout lobby en haut à tokomi na ngonga ya acheminement des énergies divines conservées bantu ngonga au tokomi oyo ekola ki sa bokasi na nzakumba na kati ya mokili mobimba pona kolongi kolongi sa biso liboso ya manso ya mabe oyo ezalaki kozipa lumière to pe pole na nzambe mpona bolamu ya bato banso elakisa biso bilembo ya bokasi na yango donc atokumi na ngonga ya acheminement des énergies divines conservées bantu e bakoko na biso mpona na moto alakisaka bokasi ya makoki nyonso oyo ebombama na kati na ye oyo ezipamaki simba malamu to pe note bien ngonga oyo tokomi ezali ngonga ya augmentation de la force mpona transformation ya mobimba ya kimbangu na ntina ete tolata nguya ya kobengana bowumbu oyo eumeli pendant 517 ans pe bakoko na biso nyonso ya petwa balingi kolinga mokili mobimba lokola un tapis mpona nettoyage ya NVTT donc awa tobi simba malamu ngonga oyo ekomi ngonga ya tozali na ngonga ya augmentation de la force mpona transformation ya mobimba ya kimbangu loba ye nyonso baza koboma mambo ya kimbangu kobima sikoyo na poisa et vous déclenchez ma gamba qui m'a montré tout qui n'est pas comme ce que l'eau bama partout et ce que et qu'on s'augmente n'a pas tout de suite ou y'a tchamo du coup on a mis ça tout là ça qui était qui m'a ou moutabota été à quelques exemple personne mort ou et donc mais beaucoup de la personne ordinaire t'es qu'au qui m'a et donc si le leçon de l'objet qui est vraiment qu'on dit bah ça vient donc à koufa t'es qui m'a montré à tout ça pour à ça il m'a coordonné mon kili et puis voilà des n'angongo des coming gongo et coming gonga mon bouillon à la belge bas à la vidéo à quoi qui m'a ou bas à la camille t'es quoi déclenché et voilà des tobi à un gonga ou tout commis et allé gonga ya augmentation de la force pour la transformation et mon bimba et qui m'a ou natina été tout la tangouya ya kou bengana boumbu oui oumeli pendant 517 ans donc oumeli pendant 517 ans par rapport tant va détrôner Bissau na 1570 70 donc depuis on a tout côté déjà depuis les 35 mois 1491 donc tout côté déjà na mambo et tali boumbu tout mi ko dépend de tout mi ko tant là bas ba mobi na so ba frère na ba sœur pe ba ko na Bissau ya nyonso ya peto ya nguya balingi kolinga mokili mobimba lokola tapi mpona nettoyage ya NVTT to bien nettoyage ya NVTT ezokoya mpona kolongola toute sorte ya démagogie oyo ekosama oyo bakosa bato ntango molai donc tokomi na ngonga ya makamu esi mpe makanisi na biso ekota na mozindo ya kodévoile vérité to bien kodévoile bosolo eleka na bagénération oyo babeteli biso ke bayindo tozali kaka tolataki toyebaki kolata te mai tozomona bamize tokomona parci parla bacouture euti ne na bayindo moyindo moto abandi kosala kobanda kosala bilamba mopame donc bwanya mayele likolo mesa oboyi bakoko fimbo kekele oswani na kongo onza na libumu 7 la détermination des forces ba force nyonso oyo ezali kobakisama ezali koya mpona kokokisa mokano ya misala na yango 1 la mesure de grandeur de force ezali la force
la force de la force approuvée dans Atolobi, la détermination des forces, ba force nyonso oyo ezali kobakisama ezali koya pona kokokisa mokano ya misala na yango. 1. La mesure des grandeurs des forces est égale à la force approuvée. 2. La force des degrés, élévation et grandeur des forces. Donc, degré et matisse sur élévation. Il y a grandeur à force. 3. Acheminement des énergies divines conservées. La force d'appui des piliers. 4. La force dimensionnelle. Profondeur des grandeurs des forces. Donc, ah, tu as force de bâtir ça, mais tu as depuis tu as fêté, tu déclenché déjà le 6 avril, depuis tu as fêté le 6 avril comme étant 102e édition. Donc, tu as la force est. Et la force est autobi la force des mesures des grandeurs, la force des mesures des grandeurs de yeko déterminer yango monique no ko chilombo a signé mambo kimbangu et en même temps kuna na Israël balobi mutunya so ba kangaza kote ya évangile selon Jésus na moins de deux, ya moins de 18 ans azali na prison à 10 ans. Et sous ma couture de prêcher évangile selon Jésus, le bari à Israël, tout ça, dans le bango, aux en prison à un an. Il y a moins de 18 ans, aux en 10 ans. Ça veut dire, Babi El Shaddai, et là, ici, moi, na oyo, azanga, baboti, enfin, bâtard, Jésus. Donc, le labino déjà tant mignon, soit que Jésus, azali, moi, na moi, boui, ma kamene, talibi sauté, a existaté. Mais bon, karaté, mais bah, moi, bien, non, on a bon, ok, mon an, a mon an, enfin, bâtard, on va piquer si babalou, bah, comme on a, et donc, bien, mon tout, bah, il a bisou, bah, bon, bah, il a bisou, comme on a. C'est-à-dire, bisou, soit, bino, a pasteur, bon, ou quand n'y a eu, régler ma gambo, parce que Jésus, on a bouté, a bisou, pour te que tout n'a bien, dans pas longtemps, ah, bouté, a bisou, bouté, a ba chrétien, ba chrétien, ba pasteur, ba bébou, bon, là, ça va, Jésus, nini. Jésus a koufa na croix, tout, Jésus a koufa na poteau. Pour Jésus, akufa na poto, za ba américain, ou akufa na croix, ya ba européen. Et Jésus, mon sou pas à la kuna na nini, on a réussi. Et voilà, les makambo, komine, koto, tout na mesure de grandeur, de force. Tu veux déterminer ce que force anani, et sa puissance, force à kimba, moto, ya Jésus, toi, ya Allah. Donc, boy, ba koko film, ba keke, l'osani na Congo, zana liboumou. La mesure de grandeur des forces est égale à la force approuvée. Il y a moins la force déjà de la grandeur, la mesure de grandeur et l'axami dans le 6 avril, Koko Chilombo, son excellence, a signé. A signé Kuna Kenon à partir des jours du 6 avril, Nyon sort. Et comme il y a toujours férié et payant, ça veut dire, Bissou Petoui a tout le monde, c'est présent Chilombo. Et qui m'a dit ça n'a contenu ma gambote, boya tout la sabinone, tout ça la fête, ou parce que ça a un mot moroté, et la tala ba fête, c'est belia ko kimba mou le 3 octobre 1921, les alli. Tout ça, souna ba le 13, ba le 13 ou ba le 13 septembre, ba le 13, non, ba le 13 septembre 1921, les alli, tout ça, n'a pas le 3 novembre, le 6 novembre, ça ba fête, ça m'a dit, ou tout ça, ba maman a ba carnaval, pour na kombo ya ko kimba mou. Yango tout bi gouvernement, yaka ou ka biso tout la sabinore pas. Autolia quand les 6 avril parce que tout bitolia a même comme alimentation repas d'alimentation tout lia pimbi simo boya mukonga akamuno comme lai donc ça veut dire mambo ibi kimangi ça bien moté parce que ça makambo ya bakoko na biso parce que ko kimba mazali koko moko boya ya ki ya sangisa ki 449 tribi azali esprit et voilà ndi tobi a to comme na ngonga ya mesure de grandeur des forces donc ba, la force déterminée la détermination des forces oye dans le 6 avril, à partir du 6 avril, là, ils allaient la force, ils allaient la force, ils allaient la force, ils allaient la force, pour na ko kisa mokano ya misala ya na yango. La mesure de grandeur de force, ils allaient force approuvée et approuvée déjà, la force des degrés, ils allaient élévation à grandeur de force, ils allaient kokota et acheminement des énergies
divine conservée dans l'énergie bako kona biso et soya siko la tabiso pour bouleverser mon kili peut-être oublier la force des dimensionnels dont tu continues la profondeur et la grandeur et la force au bout il va coco film wa keke lo soya na Congo dans la libou bon la messe moi ne pour na mon kili mon bimba. Mukolo ya lelo, mukolo ya lelo to sali silo sambo pona to sala application ya puissance ya renversement ya kolongola lokuta nyonso oyo ebebisaka mokili mobimba pona mokili mobimba elata langi ya sika tope couleur ya sika ntina ete batu banso ba sosola ntina ya bumoi pe omoto na bango na kati ya mokili mobimba donc to yaki ka pona to salila ka mudede to tubongisa ka ba bilona bango te ba bilo biso pe foto inventer makambo pa kitoko pe bango pe bakoma ba reparateur ba koma salila biso ne to bi ah to beti to beta si lo sambo deja to semi balé pe to sala mususu wa netikali mukolo ya lelo to sala si lo sambo to sali si lo sambo pona to sala application ya puissance ya renversement ya kolongola lokuta nyonso oyo ebebisaka mokili mobimba pona mokili mobimba elata langi ya sika ntina ete batu banso basosola ntina ya bomoi pe bomoto na bango na kati ya mokili Le 6 avril 1921, Vuluzi Kimbangu alakisaki bilembo ya réalisation par rapport ya augmentation de la force divine ya Nzakumba. Oyebakisamaki na kati na ye. Pe Vuluzi Kimbangu atambolaki dans l'espace na hauteur ya 6 mètres de Mbanza Sanda Kino Mbanza Ngungu. Pona komilakisa liboso ya gouvernement colonial. Juge aussi puis capitaine Tiz a allé envoyé spécial y a roi Leopold II tindagi bango pour exécution et Kimbangu mais bah doka qui va pouvoir quitter y a allé indien capitaine Tiz juge aussi et a allé allemand moitié espagnol donc bande kukak l'Europe donc bango tout gouvernement colonial Tinda qui bango pour l'exécution Vuluzi Kimbangu. Donc Vuluzi Kimbangu a tambola qui 9 mètres, 6 mètres de terre renversement. Donc il y a un petit peu de système 6 renversement pour tout renverser. Ma camion, so, ou Izaki, la faveur à la dongola messo et zongi la bisou bakoko na bango. Bakoko et bakitanya bakoko na bisou à pétoua. Pe Vuluzi Kimbangu asekwisaki ba mama ebele mama kia tondo pe batu mususu donc Vuluzi Kimbangu alakisaki bilembo ya réalisation par rapport à augmentation ya force divine o Nzakumba bakisaki kati na ye pe Vuluzi Kimbangu atambolaki dans l'espace na hauteur ya 6 mètres de Mbanza Sanda kino Mbanza Ngungu pona kuyebisa nani oyo ba gouvernement colonial bakata kotumba bandako ye mwa ye komika bambeka donc moto amika bambeka pona biso loposo moyindo eza kokimbangu oboyi bakoko fimbo akeke lo soini na Kongo nzana libumu 30 ans ya boloko ya prison ya Vuluzi Kimbangu ezali lie na puissance ya mukulu ya misatu mercredi pe ezali na grandeur misère divine oyo ebombami na kati pambate na chaque parcours ya souffrance ya Vuluzi Kimbangu azalaki kotikela biso bae nyonso oyo tokoya na kombo na ye ba force ya gravé ya ko gravé pe intronisation donc ko kimbangu bisika nyonso bande ko tikela biso bisika nyonso sa souffrance na ye ko kimbangu bande ko tambwa lo tikela biso ba force ya alimentation ya activation ya ko gravé pe ko intronisé donc il va place nyonso ko kimbangu ando le ke zaki ba eza ba misfer ou atiki la biso chiffre 30 wana salaki wana ezali déjà ouverture ya ba porte
Donc, boy bako kofim bo kekele ou soin na kongo nzana di bumu. Pe chiffre 30 ezali lié na chiffre 3 qui est égal à mercredi mokolo ya divinité. Biso ba yindo, tope ba koko, tope ba yindo nyosa mokili mobimba tout simple mokola misatu par rapport mokolo nzamba saki mokili. Nde tobi 30 voulu ski mbangu et zalaki kuna kotiki la biso ba force actif d'alimentation, force actif et activation, force actif et aggravation, pe intronisation. Totombeliteke ilamu na mukili mubimba na kombo ya ntakumba ole ibolamu botondi na esengo fondation vuluzi kimbangu mangungeli limoni seli ya bwanya pe mahele likona misa administration générale ya mubimba iloba ntamba bakoko na biso teke teke malamu boyi bakoko fimbo kekele oswani na kongo nzana libunde tulubi mokolo ya le 6 avril nde ya mwana mais ba jours à venir to ndo kusala ngo fitu vous a 9 jours ça veut dire et vous allez bien donc bien organisé tuyamba batu gouvernement ko chapiso mbongo anje wana po to sala siko ba mama na bateke po biso to zo siko yo to che siko ko moko bo to ndo sala tour chaque tour ba koko to siko ko mo to che ba na chipo yo to tambole na bango 10 km, 10 mètres pour Nato à magasiner puissance et à ouverture et à Makambo. Le chiffre est 10. Donc, tu as un peu de temps pour que tu aies un peu de temps pour que tu aies un Simbi de temps Simbi que tu Makambo ya bana mibali circoncision et tu as un peu de temps esprit génie ya ba pont tu as un esprit. Il y a un peu ébélé, mais il y a esprit. Il y a un esprit qui est zonga. Il y a un esprit qui est zonga. Il y a zonga. Il y a un esprit qui est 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 zonga. Pour mes sous-pays, il y a les cabayons, donc sacrifice. Alors, ça, là, à l'eau, pisse, abisso, ma cambo. Donc, ma cambo, il y a eu monté, mais faut tic, et son amso, abisso, l'eau, 10 branches, y a ma kimba, ça veut dire qu'il faut soit moitié, ou tic, et moitié. Donc, il y a moins à tous, à l'esprit, bah, qu'on abisso, bah, génie, bah, bon, on a mis limo, bah, ça, n'a pas soumis, bah, abisso. Tout ça, bah, génie, bah, qu'on va moto. Ingeta, ingeta. Tout ça, bah, qu'on katanga, tout ça, bah, qu'on esprit, bah, donc, tout ça, si, qu'on abisso. Ba genre d'esprit to che bango wana na ba chipo yo tambo na bango to sali ba carnaval to sali ba donc makambo bele ya kitoko yo zela biso ezaka te mundele te muto ala sa biso nini oyo ko yako za biso culture ba ko nso ba ba ki culture ba ba ki ba fete nyonso ba ndeko fitango to ki bien organisé na royaume Congo ne to tombelite ke la mu ki na mobimba bole ibola mu botondi na esengo. Oboyi bakoko fimbo kekili usani na Kongo nzala na libumu eko sale sengo na bae bandi minzamba bakoko nzamba pungu kimbona kimbona kati ya Kongo ilubaki bakoko ilubaki vuluzi na Kongo ya bilenge eko sale sengo na bae bandi minzamba bakoko mungu mapendo. Kimbona kimbona kati ya Kongo ilubaki bakoko ilubaki vuluzi na Kongo ya bilenge eko sale sengo na bae bandi minzamba bakoko chema unga kimbona kimbona kati ya Kongo ilubaki bakoko ilubaki vuluzi na Kongo ya bilenge. Mkwiza vuluzi, mupeve ya Kongo, na bilenge, kimbangu kakwiza o. Mkwiza vuluzi, na mupepe ya peve ya Kongo, na bilenge, kimbangu kakwiza o. O wae o, bana ya bilaka o, wae o, bana ya bilaka o, wae o, bana ya bilaka o, bana ya bilaka. Kimbangu mobikisi, ya mokili mobimba, ya kombo ya nzambe, nzamba pungu ya velela e. Mbangu mobikisi ya ekolo ya Kongo na kombo ya Nzambe chema unga wayeo bana ya bilakao wayeo bana ya bilakao wayeo bana ya bilakao bana ya bilaka
Mkwiza vuluzi, mpeve ya Kongo, na bilenge, kimbangu kakwiza o. Mkwiza vuluzi, na batoba indo, na bilenge, kimbangu kakwiza o. Waye o, bana ya bilaka o, waye o, bana ya bilaka o, waye o. Bana ya bilaka o, bana ya bilaka. Lubenzambe bomo ya seko bakoko na biso etika seko na komanta ko bato sa losambo ya ouverture ya matadimayo solo se solo nzambe bakoko na biso nza kumba ole nkumu tobeleli yo na kombo ya bakoko na biso banso babungaki na etandu ya matadimayo na ntina ya ko pesa biso limemia ya ko lakisa biso bokasi na yo nza kumba kati na biso batu banso na kati ya mukili upesaki biso bomoto oyo pona kotombola lukumu na yo nzambi pungutulendo ambanza vile la vuluzi kimbangu jantumu nwa kia luenga yonde ofungola ki misu na biso na nzela ya soi na yo pona tokundola mabomba mi oyo otindaki tosala pe tosala ki yango na busembo nyonso ya kuzwa nzete ya bomoi kutia yango kutia na mai pona kusangisa kutia na mai pona kusangisa yango na bomoko ya matadimayo pona kuzongise la biso bibolingo oyo mapanzanaki tobeleli yo nyamolo ibanza na kombo ya milimo na yo minei oyo esimbi mobimba ya mokili mobimba bapesa biso nzela ya kofungola bizibeli minei oyo ekangama utakala pona kokangola mboka Kongo pe mokili mobimba pe kosikola etando ya mabele ya mokili mobimba na ntina ete tozwa bonsomi na biso na maboko ya kolongola nyonso oyo ezongisi mokili sima ntango molai kosangisa nzete ya bomoi na bomoko ya matadimayo ezali kopesa biso mbonge ya kopumola mabe pe bolamu ezwa bisika pe kozongisela biso bokasi ya mobimba ya bomoto na biso oyo tobungisaki mopepe na bino ya PV ya Congo mokotaki na se ya mabele mpona kosangisa nguya ya likolo na se mpona ezingama na lizita ya lukongolo ya bomoi bwa seko na ntina ya kobatela elikya ya bondeko oyo ekobatela mobimba na biso baeto kokisa mokano ya pasi nyonso bomonaki bolobaki yango polele ete mokolo yango nde bokomonisa bilembo ya matadimayo ya matandala na mbula mpona kolongola maso ya mabe ebombami likolo pe na se ya mabele mokolo yango nde bokolakisa bokasi na bino na nzela ya bilembo nyonso ya onya shongo lukumu na nzakombo ole nkumu elongo na bino bakoko na biso ezongela biso bakitani na bino mpona kolongola mikakatano oyo ezipi libota mobimba bondimaki konyokwama mpona kopesa biso nzela ya bomoi ya sika oyo ekotombola mokili na makanisi na bino pe ya biso bakitani na bino kati na ntilulu ya likundi ya bomoi bwa seko vuluzi kimbangu jantungu nwaki ya luenga ekokisama pe emonana pwasa mpona mokili mobimba ezongisa bisengo oyo tobungisaki ya kosepela na nzakomba elongo etika se bongo bo bakoko fimbo kikili osani na kongo nzana libongo totondo nzakomba pe bakoko na biso nyonso le quatre pilier kokonzala panda mamaki tekinabo Mama Fatuma peko ko lukala kala mbele totondo. Totondi vuno.
vous qui m'a mouillé tout mon équipe, mais la licondia pour mon bossé, que licondia et l'on a licondi, y a baï de n'y a pas mon kili mobimba, tout au long. Tutundu, mama kipa vita, mama nzinga, mama makeba, mama wanzile, mama koko nzinga, koko panzu, koko chakunevunda. Pipa koko na bizo nyonso, uba vanyi na mui, na sanza na minzoto, na kungenga, na sanza, pipa utu bisika, na wasiaba nzete, na siaba mai, bisika wa koko na soba zariba, zonge na biso na mpepe ya sika, weko, bongu la mukili, na pepe ya Kongo, tutundu. Tondi vuluzi kimbangu pe koko mangungi lea komoro limoni selia ya mbo 6e phase ya vuluzi kimbangu pe biso bilenge ya koto ibali elunguna bile na bakita ni na biso uba kuyana buwanya. Yuganza bihumu ya seko wa koko na biso igotika ya seko na kumbu ya maweja nangila puna mukili mubimba teke malamu ya lisi savrile bole ibolamu botondi na esengo. Ba koko nanga, ba eba kinzamba pungwe, vidi mukulu mungu baba, lele yeswa uti wapie. Ba kokuwe kimbangu bacha kukupemba, mama nzinge makipa tobele libino. Ba kokuwe kimbangu bacha kukupemba, mama nzinge makipa tobele libino. Madela bakoko, etonda bile ya nzambe, fufu masangu mbisi na mai. Lelo yeswa uti wapi, bakokwe kimbangu bacha kukupemba. Mama nzinge makipa tobele, koko nzala pandi. Bakokwe kimbangu bacha kukupemba. Mama nzinge makipa tobele libino. Mabela bakoko, etonda bile ya nzambe, fufu masangu mbisi na mai. Lelo yeswa uti wapie, bakokwe kimbangu bacha kukupemba. Mama nzinge makipa tobele, oko konzala panda. Bakokwe kimbangu bacha kukupemba. Mama nzinge makipa tobele libino. Lilo benzambe mumo ya seko kwa koko itika seko na kumbu ya nzakomba. Kongo, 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 mabele ya kimbangwe, Kongo ya beto. E Kongo, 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 mabele ya manzinge, Kongo ya beto. Oh, Kongo ya beto, Kongo ya beto, mbuka ya nzambi, Kongo ya beto. Oh, Kongo ya bakoko, Kongo ya beto. Oh, mbuka ya nzambe, Kongo ya beto. E Kongo, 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 etonda na kita, Kongo ya beto. E Kongo, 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 mabele ya manzinge, Kongo ya beto. Kongo, Kongo ya beto, Kongo ya beto. Mbuka ya nzambe, Kongo ya beto. Etonda palata, Kongo ya beto. Mbuka ya nzambe, Kongo ya beto. Mabela kimbangwe, Kongo ya beto. Etonda kitokwe, Kongo ya beto. Oh, mabela manzinge, Kongo ya beto. Mboka ya nzambe, Kongo ya beto. Tusa lusambo na biso ya, ya development. Tusa lusambo na biso ya development ya les 3 novembre 1921 mokulo bako saki tulus kimbamu ni paso. Kuboi bako kwa fimbo wa kekele usani na kuko. Mbongo la meso mwene puna mukili. Mobima. Solo se solo nzambia bakoko na biso nyamulo ibanza tobele liyo na nzirea likunzi ya rubiko pe ya bomo ibwaseko. Nantina ete obotisa bomoto na biso na mbala mibale. Puna toko bayenda ya etinda na bino pe oyu nzakumbatia na kati na biso. Bakitani na binu. Pambate. Ndimaki nyonso kuna biso to botama. Bulubaki. Ete bukasi na binu. Eko lakisama kati na biso.
pona kukausa pinzoli ya pasi na bino na biso. Boko maki milimo pona kupesa biso ma bokasi ya ku ya kukundula manso maleka kala pe mae mazaliko ya liboso pona tomilengele libela. Pasi na yo nde fungula ya lubiko ya bomoi na biso. Misala na bino e tiaki bilembo. Yanzela oyo biso tokotia matambe. Pona tokutana na bolamu ya bomoto na biso. Nantina ete to tombola lukumu na bino. Pambate bo tonda bosembo na nzakomba solo. Bomoko na yon zambi pungutu lendo ya mbanda vele la kati na biso ba yindo nyonso ilakisa maki na nzela ya mobiki si ya libota na biso pe ya mokilimo bimba vuluzi kimbangu jantungu mwaki ya luenga na baboloko nyonso atambolaki. Longola biso kati na mikakata longola biso kati na makama ya mbala kata pe mikakatano ya nyonso pona tozwa ngonga mulai ya boumeli na biso na kati ya mokili na ntina ete toko kisa mukanu ma mukanu manso bulubaki na kombo na biso bakitani na bino. Boka usapinzoli ya pasi na biso pona tozongisela bino bisengo nyonso bozalaki. Pona tozongisa bisengo nyonso bozalaki na yango pona to simba mai botikelaki biso malamu pe tobatela yango na bokebi nyonso ma matondo mingi na nzakomba. Mobimba na bino elata biso nzoto mobimba pona to tambola na mobimba na bino pona tokutana na mabomba mi manso ya bulamu ya mokili mobimba pe tomiyeba oyo tozali pona tokokisa mokano etinda na nzakomba oyo ebombama na kati na biso. Bobongwanaki milimo pona kobundela biso pe kolongola biso kati na minyololo ya badongo la meso. Bulubaki yango polele ete tokomiyeba soki tosali etinda na bino pe ya nzapa nde tokobengama bakitani ya solo pona tondi pona botondisa biso na bokasi nyonso bulubaki pona tolongola tolonga bitumba oyo ezali koya liboso na ntina ete tobimisa libota mobimba pe tobimisa libota mobimba pe mokili mobimba na minyololo ya bazabolo pamba te pasi nyonso omonaki efungolelaki biso manso makangamaki na ntina ete tosala manso tolingi pe topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakomba. Nzambe bakoko na biso olobaki ete mokili oyo ekokufa te ekosuka te kasi ekoyamba bileko ebele pona kotombola lokumu na yo na kati na mokili. Yoba nzambe umo eseko bakoko otika seko. Vuluzi kimbangu jantungu mwaki ya luenga solo ozali motindami pe moponami. Olobaki yango polele ete okangolaki biso uta libongo na mbu pona kolongola bosoto nyonso oyo etiaka bongo na biso kati na bokeseni pamba te boloko na boloko ezalaki kopesa biso biyano ya makambo ndenge na ndenge. Tina yango biso tondimeli bosolo wana oyo elakisamaki na eleko wana pona tobika zinga biso na lukongolo ya bomoi bwa seko ya mopepe ya peve ya Congo pona kolakisa biso ntina ya pasi nyonso omonaki pona kofungola misu na biso pona toyeba bosolo na nzakomba olenkumu solo tolongola botutungelele bwale konuna biyema pe tokutana na misala oyo nzakomba atindaki biso toya kosala awa na mokili. Bolobaki yango polele ete eleko na biso ezali eleko ya bitumba ya makanisi bitumba ya makamu isi oyo ekotinda biso tondimela bino pona bolamu manso bolukelaki biso boponaki biso na bilaka na bino pamba te tozali elikya na bino ya suka oyo tobotami
na bokasi ya kobongola manso ekoma esika kasi bino bakoko na biso bozali elika na biso ya tango nyonso ilunga na bino imunana ki poisson na bitumba nyonso bubundaki yango nde ezali kopesa biso elikia ya kotonga nyonso pona toyeba kobatela nyonso botikelaki biso pe kotombola yango pona ebotela biso bisengo ya kino suka te misu na biso mafongwama pona kokundola bosolo nyonso mabombama matondo mingi na onyashongo pe bino bakoko na biso ya ma, ya petwa mapamboli ya misala nyonso bosalaki pona to pona tozala na makasi mapamboli ya misala nyonso bosalaki ezongela biso pona tozala na makasi ya kolengela bolamu na biso pe bayeba koya nsima na biso bokabela biso likabo ya moko na moko na biso pona posa ya mitema na biso esepela elongo na nzako mbole nkumu nguya ya vidi mokulu abakambwa elakisamaki kati na bino yango bolakisaki bolataki elikya ya kobatela bosolo pona bisengo elata bileko nyonso ekoya pe ekolandama na nsima na bino etika se bongo bo bakoko fimbwa kekeli oswani na kongo nzala na libumu kimbangu wiza ngeye evuluzi wiza watusadisa mubolo kotuni na wiza kimbangu wiza ngeye evuluzi wiza watusadisa mupasi tuni na bolimbisi kimbangu wiza mupeva kongo wiza watusadisa mupasi tuni na wiza kimbangu wiza ngeye evuluzi wiza watusadisa mubolo kotuni na kimbangu wiza mupeva kongo wiza watusadisa mupasi tuni na wiza kimbangu wiza ngeye evuluzi wiza watusadisa mupasi tuni na wiza kimbangu wiza ngeye evuluzi wiza watusadisa mubolo kotuni na atosa losambo na biso ya evolution donc kimbangu asali le 3 novembre développement na sima mikolo misatu le 6 novembre ndayo na matadi mayo ezali développement boy bakoko fimbo keke loso na kongo zana libumu nzambe bakoko na biso nzambi pungu tulendo ambanza vilila nzambe ya vuluzi kimbangu nzambe ya koko mama ki pavita nzambe ya koko wanzile nzambe ya koko nzinga nzambe ya koko nyamega tubeleli yo tubeleli yo tubeleli yo na eleko ya ntilulu ya bae batongelaki biso nzela ya bomoi bwa bomoi ya bisengo ebele ya kino suka te bolobaki bolakisa ntina oyo boponaki biso na bilaka na bino lotomo ya pasi nyonso bomonaki ebikisa biso kati na kotelengana ekangola biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso mpona tolakisa mobimba ya bomoto na biso poasa na mokili mobimba na ntina ete bosembo ya kombo na nzambe elata mabota nyonso mpona maso bolobaki na kombo na biso emonana mpona mokili mobimba etatola kombo na bino na lolendo nyonso bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso kati na bilembo ya likolo na se mbula kake mabanga sanza moi londende mapata pe na bomoto oyo tozali na yango lelo botondisa biso na makoki nyonso mpona tolonga bitumba oyo ezali koya liboso mpona kokata misisa ya bowumbu nyonso ezipa mokili mobimba molimo na bino efungolaki biso misu
ona to kundula mabomba mi ya bulamu ya bomoto na biso pe moko na moko akutana na bulamu ya bomoto bwaye na ntina ete to tambola na nzambe elongo mpona tobongisa mokili na ndenge esengeli. Olobaki yango polele ete milimo na bino ekobebisa bibundeli nyonso ya bazabulu mpona biso tolata eliki mpona biso tolata kimia ya kokokisa mokano ya etinda na bino nyonso oyo nzakumba atiaki na mbela ya bilaka na bino bambuta za bantu bokomaki milimo mpona kokolisa makanisi na biso na mbala mibale mpona toyeba lolenge na biso pe tobimisa bomoto na biso kati na minyololo ya bazabolo na ntina ete tozongisa bokasi na biso tobungisaki o esika mpona tozala na nzambi mpungu tolendo ya mbanza vilela tozala oyo nzambi mpungu tolendo ya mbanza vilela alobaki. Bongola meso mwene boyi bakoko fimbo akikilo so ina kongo nzana libumu molimo na bino efungola biso miso mpona tokundola mabomba mi ya bulamu ya bomoto na biso otondisa biso na makoki nyonso mpona tolonga bitumba oyo ezali koya liboso mpona kokata misisa ya bowumbu nyonso ezipa mokili mobimba ntango molai. Molimo na bino efungola biso miso mpona tokundola mabomba mi ya bulamu ya bomoto na biso pe moko na moko akutana na bulamu ya bomoto bwaye na ntina ete totambola na nzambe elongo mpona tobongisa mokili na ndenge esengeli. Bolobaki yango polele ete milimo na bino ekobebisa bibundeli nyonso ya bazabulu mpona biso tolata kimia ya kokokisa mokano ya etinda na bino nyonso oyo nzapa atiaki na mbela ya bilaka na bino bambuta za bantu bokomaki milimo mpona kokolisa makanisi na biso na mbala mibale mpona toyeba lolenge na biso pe tobimisa bomoto na biso kati na minyololo ya bazabolo na ntina ete tozongisa bokasi na biso tobungisaki oyo esika mpona tozala oyo nzambe mpungu tolendo ya mbanza pelela alingaki. Nzambe bakoko na biso bokasi na yo emonana na kati na biso na kombo ya baye nyonso batambolaki na peto mwa yo mpona tobebisa manso oyo ezali kozongisa mokili nsima pamba te elonga na yo elakisamaki na eleko ya vuluzi kimbangu olongolaki ye kati na liwa ya mbalakata uta mboka ya lemfu ngeba pe mbata opesaki ye nzela ya kokoba yenda oyo esi epesi mbotama na biso bakitani na bino mpona totombola maye nyonso botikelaki biso ekende liboso yango nde ekobota bulamu ya baye bakoya kokoba yenda nsima na biso mpona kobatela mobimba na bino bakoko na biso longola makanisi na biso kati na bokeseni mpona tofungwama na nyonso pe tososola ntina ya etinda na bino pe ya biso bakitani na bino bolobaki yango polele ete bokomonana na moko na moko na biso mpona tolongola tembe oyo balatisa biso na badongola meso mpona tondimela bosolo ya etinda na bino mpona mutu na mutu amiyeba oyo azali pe tokundola makoki nyonso nzakumba atiela biso na kati ya mokili. Lokumu ya kombo na nzambe elataki mobimba na bino lokumu ya kombo ya nzambe elataki mobimba na bino nde epesi biso elikya ya kondimela kombo oyo ezali na nguya likolo na nyonso nyamolo ibanza pamba te botongaki bondeko ya solo elongo na nzakumba orenkumu bondeko yango ekangama na singa
ya mutolo ya ngonde ezali ezali lizita ya ku zungisila biso mai maleka kala pe mai mazali koya soki ya solo bonyoko maki pona biso tika eti ilunga na bino bakoko na biso ya petwa emonana na kati na biso pona tubengana milimo nyonso ya soloka tulungula bokono pe bwali ilikia na biso ya tango nyonso ezali bino bakoko na biso pamba te utungaki nzela ya bitumba pona tukangula mana nyonso ntina ete to bimisa bulamu na bino bulamu na biso bulamu na biso kwasa pe tusipila na bulamu ya pasi nyonso bomonaki pasi nyonso bomonaki e fungulela biso bizibeli ya milimo nyonso ya nguya ya bikolo mabota nyonso pona tukutana na bango natina ete moko na moko akutana na likabo na ye na maboko pona tusepela na nzako mbaole nkumu mpe bino bakoko na biso ya petwa matondo mingi na nyamolo ibanza pamba te akela biso bayindo na langi ya elili na ye elingi koloba ete ozali kati na biso biso mpe tozali kati na yo ntina yango opesaki biso mukumba ya kokengela mokili mobimba tikela se bongo oboyi bakoko fimbo akekeloswai na komoza na libumu teke malamu na kombo ya nzakomba mpona mokili mobimba oboyi kolona nzala na libumu bongola meso mwene 102e édition donc teke na biso tobandi kofetango lelo te tobandi kofetango deja bandakala sabedi toza deja na maîtrise mpe tozali deja na experience oyo keno lelo soki to organiser makambo ya ya bakoko na biso l'état to pe gouvernement organiser biso culture na biso to ya to pesa mobimba bakoko na biso to tchango likona misa to changer culture tous après donc il doit élaborer déjà plus ou moins ba 70 le sambo déjà au to sali déjà pendant parcours na biso mola kisi koko ya bwanya maele teke la mkoko ade kipulu mola kisi ya bwanya maele le moni seli ya bwanya pe maele koko kipulu continuité ko mangongile to élaboré ba syllabis to zan ba syllabis to sali déjà do ba livre zo ya ko changer to tanga so ba livre mindele te to tanga so ndi ba livre siko ba koko na biso oto ba pesi biso bwanya pe maele ya ko tchabu yebi na bango na makomi donc ya on to yina ba écriture to yina ba na ba alphabet mati kongo to yina farma coupé pour tout changer le lengue na biso to zonga parce que tantôt dépend de la médecine européen donc biso nyo sa ba comme contrôler ba tout na biso et aux amala monté na to esko na ba lusango kafu kafu pour tout sa bonde ko na biso na ba koko et ba nzamba ko kitate pour ayo le bino matinde aka toujours ba tout tout un message rapide ya lo nzamba koko na biso bo ba koko fimbo kekile usani na kungu za tsika na lusango na biso moko ya stabilité nous sommes nous sommes la stabilité à Koko Kimbangu na Lingwala les toko bika yango pe to imagine nous sommes encore tout ça de chanson boy ba koko film ba kete le soir na Kongo za na Libumu ilo ba nzambe bo moya seko ba koko na biso ko tika seko na kombo ya nzakumba oui ba koko film ba kiki no sai na kongo nzana libumu tala ba pasi na bitumba pe minyo kuna mboka nyoso ya ba koko mabeza ko landa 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 kaka biso na nzambe ndi elongeza tala ba pasi na bitumba pe minyo kuna mboka nyoso ya ba mabeza ko landa landa kaka biso na nzambe ndi elongeza kimbangu mobikisi mokili mobimba komisa batso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokupuna mokili mobimba komisa batso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokupuna tala libota nweza konyokwa mayo pelo po yo tikaki nzambe ya bakoko
Sala nyo sosonga na kembo ya bakoko, bomo ya pitwa yoko zuwa. Mokili mobimba, kumisa baso, bandi meli nzambe nangu ya lolendo. Kembo, kembo, kembo nzambe, kembo yoko pona. Mokili mobimba, kumisa baso, bandi meli nzambe nangu ya lolendo. Kembo, kembo, kembo nzambe, kembo yoko pona. Tala libata meza konyo kwa mayo muindo, puyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyo sosonga na kembo nzambe ya bakoko, bomo ya pitwa yoko zuwa. Himbangu mobiki simo kili mobimba, kumisa baso bandi meli nzambe nangu ya lolendo. Kembo, kembo, kembo nzambe, kembo yoko pona. Mokili mobimba, kumisa baso, bandi meli, nzambe nangu ya lolendo. Kembo, kembo, kembo nzambe, kembo yoko pona. O logo na biso, boiba koko fimbo kekelo, soye na kongo nzana libumu. Oza logo na biso, ya teke na biso, tulaksi vuluzi kimbamu, unakoko mangongile. Toujours ba energie d'alimentation, pe energie activation, ba energie aggravation. Énergie intronisation kokimba et toche statue na biso et ba koko na biso ya ba tribu ya Afrika toche uza ba mise na bango yango na koko na biso za na ba art ancestral bantu yango na kokimba ngui wana toujours incarcéré anyoko makitango mulai yango photo zo ba énergie wana nyoso tikela biso ba énergie circulant. Et il a bu sur ma belle à Congo, Tony à Tayango, et puis ça soit une énergie d'activation. Oh, ils allaient par rituel à Kokona Bissot, Manaki, que tout soit à Koufi, mais matière n'a eu en premier à ma belle été, pour moni bien que matière, on a bâti par Gilles, nous pensions à Bablo, on a bissot à Kokona Egypte, Manaki, expérimenta qui déjà côté, il y a spiritualité, il y a enterrement et tout. Donc, oh, ils avaient art, et à Kokona Bissot, donc, il a si. Bache koko wana na katikati donc ancêtre azana na katikati donc il sait ka salela ki nzambe ndé à chaque fois ba oyo sa ba rituel ba oyo sa la ba rituel mukola ki ba oyo na ba protéger na ba ça veut dire déjà que non ba la ki na ba technologie déjà avancée ba e ba ki déjà que mouto akufa raté mais tout ça la rendre déplacement planétaire ndé ko mangongeli ki mba mon personne ba to oyo ko lukaé. Mais il y a des de atambola qui dans le monde spirituel, ça veut dire azawana azana biso azali productif ta biso le to time la ka kumba ko mangungeli azwaka lukum etika se bongo na kombo yanza kumba bongo la meso moyene ndi to sisi manaka na biso to tombilite ke lamu na mokili mobimba to sisi na lo sambo stabilité ndi to tombilite ke lamu na mokili mobimba bolei bolamu botondi na esengo. De tout ça, nous sommes en toi stabilité. Loba nzambe bumo ya siku bakoko na biso yotika la siku bakoko fimbo akiki usoi na kongo nzana libumu. Solo se solo nzambe bakoko na biso nzambe alobi kope ya nguya nyonso totomboli lokumu na yo likona nyonso pambate opusi bolamu ya libela na libela tobileli kumbu na yo nzakumba ole nkumu ebundela biso na babitumba ya mikakatano. Ya manso ya mubimba ya bumotope bumo ina biso. Puna to sepela na manso mapesa mela ki biso na nzakumba ole nkumu utabuye ina biso likolo na se pambate okila biso batu puna to kukisa mukano ya kumbo na weza masuka. Tobele liyo na nzela ya pasi nyonso bakoko na biso bumba muna ki puna lubiko ya mukili mubimba na nzela ya mutepe ya peve ya Kongo. Antina ete kangula epetula pe esikula manso ya mokili mobimba na bomoto pe omoyi na biso mpona tokokisa mokano ya etinda na yo nzakumba ebombama na kati na biso. Antina ete mabota na biso nyonso evanda na kimia kati na mokili kati na kimia. Tika ete mapamboli ya kombo na yo elata mabota nyonso ya mokili mobimba. Vuluzi kimbangu ya ntumu mwaki ya lwenga tobele liyo na nzela. Ya ilimbo oyo oyo yo o tindela ki biso kuna o tikela ki biso kuna na itando ya lingwala
na Dodoma na tina ete tola tabukasi ya kuzana biso na kati ya mokili pona topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakumba solo tobele liyo vuluzi kimbangu likunzi ya lubiko pe ya elunga ya mokili mobimba na kumbo ya milimo minei oyo etambusaka mokili mobimba moto mupepe mabele mai ebe bisa nyonso na suluka oyo ezongisaka bomoto pe bomwina biso sima na ntina ete biso tozwa ngonga mulai ya kuvandi na biso na kati ya mokili pe tosala mai oyo ebombama na kati ebombama na kati na biso na ntina po tosala mai oyo elobamaki na etinda ya nzakumba pe bakoko na biso nyonso ya petwa bakoko na biso nyonso ya petwa tobeleli bino na kombo ya nzakumba mpona bolongisa biso na mikakatano nyonso ya bomoto pe bomoi na biso mobimba bozinga biso na lizita ya lokongolo ya bomoi bwa seko mpona kobatela biso liboso ya mikakatano ya makama bokono pe mitungisami ya milimo nyonso na soloka bokomaki milimo mpona kobundela biso ntango nyonso pe kofungola biso misu mpona toyeba bozindo ya mokili ya molimo pe ya mokili ya mosuni na ntina ete tomiyeba oyo tozali nzambe bakoko na biso tondisa biso na nguya botondisa biso na nguya ya nzakumba ole nkumu mpona tolongola libota na biso kati na bowumbu oyo eumeli ntango molai bosopela biso bwanya pe mayele ebele lokola mbula olikolo mpona tozala na makoki ya kokengela mokili mwa sika na bosembo ya liloba ya nguya oyo botikelaki biso bakitani na bino mpona tokobayenda na bisika bino bakoko na biso bosukiselaki na mosuni matondo mingi na nzakumba pamba te okabelaki bakoko na biso bwanya pe mayele ya kobatela mokili mobimba matondo mingi na bakoko na biso lolenge boponaki biso na bilaka na bino etika sebongo oboyi bakoko fimbo kekele osani na kongo nzala na libumu bongola meso mwene totombeli teke elamu ya lesisa vwe na mabota nyonso ya mokili mobimba ezali bongosu biso bamesage rapide ya lobiko ya baindo nyonso oboyi bakoko fimbo kekele oswani na kongo nzala na libumu matondo mingi mokolo misato elamu na mokili mobimba.